Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Esengo pesa etondi biso kati ya mitema ya kozala lisusu liboso ya ba etando na bino mokolo mwa lelo. Bandeko balandi ya Vombo Television, topesi bino mpenza ba mbote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Bino baye bozali kolanda biso awa na kati ya Republique Democratique ya Congo, bozali kolanda biso libanda ya mboka, totondi bino mpenza botondi solo. Ntango mpe ngonga ekoki wapi toyebaka bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Tika tosimba babuku na biso na bikomeli na ntina ya kokoma ete kati na mokolo mwa lelo manaka na biso baindo tozali bongo mokolo mwa nkenge ya 26 sanza ya mwambe eleko ya misato, eleko ya kintombo, mobu 133 na kati ya manaka na biso ebalani bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo tozali bongo lundi le 2 mai 2022, bongo manaka ya bapaya tokobalisaka yango na ntina ya bososoli ya malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso libongo kotambola mpe lolenge manaka ya bapaya ezali. Kasi tokotalisaka na bino bandeko balandi ya Vam Television kosimba mpe koyeba ete na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo tokozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, elongo na basanza 13, bileko mitano, bopemi sambo na kati ya sanza mpe bopemi 91 na kati ya mobu mobimba. Wana bolai wa manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo. Soki mituna mikozala, bozanga te na kocontacte biso na banimero ezali bongo affiché na site de Vam Television mpona koyeba lisusu kozwa bandimbola mpe biyano ekosunga bino mpo koyeba yango lisusu manaka na biso lolenge yango ekotambolaka. Solo tokosuka biso na bino wana te, se na kopesa bino manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu na ntina ya kotombela mpenza bambotama elamu na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ebozwami. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino ntango nyonso na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino. Solo kati na esengo nyonso tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya la reine Dondo Nzongo. Totombeli bino bambotama elamu nengwa Dondo Nzongo molongani ya mvundi ya mamo. Totombeli bino mpenza bambotama elamu. Toyebi ete mokolo mwa lelo ezali mpenza bisengo na bisengo epai na bino. Nsima na biso ya kobima na plateau ya Vom Television, tozoya wana na ntina ya kokabola bisengo na bino. La reine Dondo Nzongo Nkusu lisusu babotama elamu, babotukulu ya mbote elongo na bino banso bobotama mokolo mwa lelo. Tika tozonga na ino kuna epai ya Nkumu Ngala kotala bonzenga bwa bino mpe kotia baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na bino ya solo, mapamboli na bino epesameli bino mpona mokolo mwa lelo. Biso bato tozali bongo na bandako, totondoli na bino lisusu bambotama elamu, bambotukulu ya mbote na bino mpe lisusu bokosepela bongo totombela bino bambotama elamu na Vom Television. Boyeba bongo na kobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiché na setando avant 48 heures manaka na bino ekomela biso. Solo balandi ya Vom Television, tokosuka biso na bino wana te, tokozonga kuna epai ya Nkumu Ngala kotala nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo. Tokutani biso na bino na nsima ya ilima. 800 000 Deutschmark par rapport à mbongo babimisi, mbongo babimisi eza ebele. Bozomona ba manque ya ba considération wana. Yango wana bomoni même main d'œuvre congolais efutamaka malamu te, ba travailleurs bafutamaka malamu te, manque ya considération. Donc ozomona ke ndeko oyo soki akomi directeur, abongi malamu na combattre ye, mais likabo na ye ezali fo azala directeur, fo azala likolo na yo, wana eza likabo na ye. Yo ndima ozala na se na ye, mpo yo mpe na se na yo bato mosusu mpe bazali. Lobi yo mpe okomata okokoma na esika wana, lobi yo mpe kuna okopusana. Tala mundele ndenge abebisi. Sikoyo bozoloba bakalite ezali. Bokonsideraka bakalite yango? Bozo considere te? Joueur akotia bi ya kitoko, eza kaka bi ya kisi. Moto akosala œuvre ya kitoko, oh boyebi te, azalaka na mwa eh, omoni mokolo mosusu tozalaki na batata mwasi tozoloba mwasi abongisa bizaleli na ndako eh? Ti babwakela ye soki zakala eh? Nzoka eza bizaleli na ye, abongisa ndako na ye, bokondima ye te, kowelana. Donc considération ya ba don inné, ya ba don inné. Eza na banzembo mosusu esalaka succès kaka epai ya mutu ye ye moko, ye te kolo nzembo hein? Mais epai na yo mutu ozoyoka mongongo wana kaka ndenge oyoki yango, epesi yo esengo. Napesa ndakisa ya Chantal oyo ayemba ngalula mipende ya milangi Angel lelo natamboli kini mobimba suka na suka. Ezalaka azalaki ne mosukoli basani. Tango Tabu Ley bakabwani na Docteur Nico, Tabu Ley ake kosala Africa Fiesta National. Nico atikali na Africa Fiesta sukisa na basangana. Sikoyo mokolo mosusu bakendeki na esika moko, bake kokuta Chantal azosukola ne basani, me azoyemba kitoko na monoko, azoyemba ah, petit ofo tozwa ye. Bazwi ye, baye na ye, bakotisi ye na barepete. Sikoyo arepete banzembo bango basalaki. Sikoyo omoni lokola azalaki aza moluba, azalaki moluba, azoyemba na lingala ya kiluba na mongongo ya kimwana mwasi. Omoni? Ngalola mipende ya milangi, boya bango lokola lisano, kobosana te oyo bolingo, Clementine suki ya meme, moi ebimi omoni ngalula. Docteur Nikwama, eza kisi te? Mongongo ya Chantal. Moni? Sikoyo bato basepeli na mongongo wana. Mongongo wana. Soki ozwi banzembo mingi ya Docteur Nico, oyo nyonso Chantal ayembaka, esalaki succès. Matondo mingi na bino balandi ya Vomu Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi, bayindo na pongi solo tango nyonso tokoyebisaka bino maye manso tokotielaka bino na Vomu Television elaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino mpenza boyebi na kati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo. De tika mai tolandi tokoka kobimisa bongo liteya oyo ekosunga biso na kati ya bomoi na biso. Tozongisa matondo mingi na equipe technique mobimba ya Vomu Television, bakosungaka biso mpo tokomela bino na bonzenga inso liboso ya ba etando. Tosungamaki na Tata Mbala Mantialida kuna ya nsima ya kamera mpe Nkumu Ngala na lumière na eteni ya montage. Mpo na biso na bino tokutani lisusu mokolo mwa lobi na kati ya manaka na biso kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka bon koyingela o kati ya mabota na bino. Botikala malamu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te.